pesa sango to sepeli susu ko babino mingi kaka ndenge bokozalaka ndenge bokolingaka émission na bino ya pesa sango na mokolo mwa lelo to yambeli bino lisusu elenge moko oyo azali bongo secrétaire provincial ya parti Lumumbiste unifié Palu kombo na ezali monsieur Mergi Ndala Ngimbi ndeko Mergi mbote na yo. Bonjour messieurs les journalistes. Voilà, to sepeli ko yamba yo na émission na biso pesa sango ezali mbala ya liboso mais tout ça ko espérer que ezali mbala ya suka te. Ngana lobi ozali secrétaire provincial na ebité présentation na ngaso ke ezali penza bongo. Merci beaucoup messieurs les journalistes. Ndenge yo moko buti ko loba ngai nazali secrétaire provincial ya Matadi 1 ya Palu awa na kati ya Congo Central pe na kati ya ville ya Matadi. Donc biso Palu structure na biso ezalaka ke tozaka représenter na ba secrétaires généraux. Ba secrétaires généraux seraient kiti awa na kati ya ba province ou soit na kati ya ba ville vous allez représenter na ba secrétaire provincial. Donc nazali secrétaire provincial na kati ya ville ya Matadi. Tango lobi Matadi 1, Matadi 1 c'est-à-dire quoi? Il y a aussi Matadi 2, ils appellent Matadi 3. Voilà, merci. Awa na kati ya ville ya Matadi, obiso to bengaka ba commune de Matadi, commune de Nzanza, commune de Mvuza. Alors biso na idéologie na biso to bengaka ba province. Donc neti ngai nazali ya province ya Matadi 1 awa na kati ya commune ya Matadi. Donc comme le bourgmestre ope ya Matadi 2 na Nzanza kuna azali, ya Matadi 3 na Mvuzi azali. Ah donc tu considéré comme bourgmestre ya Palu na ville ya Matadi. Tout à fait. Na commune de Matadi. Tout à fait. Merci. Voilà, Palu. Sango nini omemeli biso na mokolo molelo parce que toza na émission pesa sango biso toyo kakande oyo invité a eli biso. Sango na yo zanini. Merci beaucoup. Sango na biso ezali ke awa na kati ya ville ya Matadi tomoni mwa mbilinga koti na bato bazali koloba Palu est-ce que bozalaka wapi na yo yebisa bato nyonso ya kati ya ville ya Matadi ke biso Palu tozali ko exister bokoya bokuta biso na ba siège na biso pe to relaxa bino idéologie na biso oye moko le héros national Lumumba atikelaka biso yango to relaxa bino kati na kati awa ya ville ya Matadi. Lobela biso na nous Palu parce que na Matadi Palu penza eza penza représenter te zo monde na penza te mais quand nous ko talisa biso na nous Palu historique nango et bandi quand ti ndenge neza ko évoluer lelo na ville ya Matadi to pe na province na yo oyo lobi ya commune de Matadi. Voilà, tant on lobi que le parti Lumumbiste unifié ezali komona na te c'est faux. Palu tozali ceux qui ngai na ye awa nazali moto ya Palu donc tozali visibilité comme telle les apenzate yango te ko loba na bayimboka bayeba ke biso Palu tozali le Palu e banda na 1964 oyo tozwaki mukanda na l'état congolais ou l'état belge que le Palu a bandi ko exister na kati ya mboka na biso ya Congo. Donc ils ont compté parmi les vieux partis politiques. Le plus vieux parti na mboka na biso ya Congo. Donc ils ont existé tilelo. Tilelo ba parti mike obaye awa pona ba élection biso teli biso te. Mais le plus vieux parti oye bombi livre d'or ya mboka. Ils ont les Palu. So boni boluka yango boye na Palu bokomona livre d'or oya mboka. Donc biso toza awa pona kolakisa ba yimboka na kati ya ville ya Matadi tozali. Donc boya to sangana to lakisa bino idéologie oyo Lumumba tika oyo Kizenga tika to côté bino ki nationalisme ki patriotisme donc a na kati ya Palu mbilinga ezalite to ali komona na partout na surtout na kati ya province na ngai pe na kati ya ville ya Matadi. Palu to yo ki ezami balé bino bozana Palu Mayobo to bozana Palu oyo eza dirigé par le secrétaire général Willy Makiashi. Merci monsieur le journaliste pour nous poser une question oyo na koloba ete Palu ezakaka moko. Tozana Palu moko te na kati ya Congo oyo bakomaka Palu bache bar bache tre bache virgule. Na mboka na biso ya Congo ezalité. Tozana na Palu moko oyo bakomi parti Lumumbiste unifié. Oyo Lumumba ye moko asangisaka. Yango tozana ngo. Nani aso dirigeant actuellement? Le parti est dirigé par le secrétaire général le professeur honorable Willy Makiashi Mwanta Wetu. Et bongo ya Mayobo to benga ngoni. Monsieur le journaliste, on le dit bien. Combo wana d'abord Mayobo, na Matadi awa to baki Congo. Somme to lobi Mayobo la kisini. Donc nyemezi azila. Donc quel effet? Mayobo bon, to reconnu était azala ki camarade na biso na kati na Palu. To bande ko sala na ensemble, mais vu que akotaki na milimo mabe o elataki ye. Akomi ko sala makambo ya mabe,
et biso na parti lumumbiste comme lumumba te ya biso ki socialisme ye alinga ki yango te to longola ki na parti donc mayobo azala so na parti te constitution epesi ndingi sa soki akosala parti na ye akende kosala na ye atika palu soki alingi ako adiviser biso palu tokokabwana te tokozala toujours parti lumumbiste unifié oyo ekambami bolobaka nini te keno palu makiashi eza te na mboka oyo saka na parti moko palu mais qui est dirigé par le professeur honorable Willy Makiashi nakolakisa bino awa naza na mikanda awa nayebi te soki ye mayobo akoke na journal officiel kuna akende kolongola oyo bakomi kuna bakomi nini na mikanda wana maintenant dans journal officiel bazo reconnaître que non muntu oyo azoko dirigé palu c'est le professeur Willy Makiashi tangana no mukanda awa toza na mukanda awa biso mayobo nan tofunda ete parce que biso lumumba na kizenga babisaka biso tokoki kofundaka bato na justice te ye moko mayobo ntango alongwe ake kofunda biso na justice na cour d'appel ya Kinshasa kuna mukanda yango bapesaki biso bakomi nini na balongoli ye awa akise de réception oyo Gilbert Kankonde azwaka non tanga nanu mukanda liboso oyo lobi ki balongoli mayobo yango tanga ngo nanu to ye bakomi nini mukanda oyo balongoli mayobo oyo ezali awa ezali déclaration information de changement intervenu à la direction du parti lumumbiste unifié adressé à M. Sylvain Bouchungu comme secrétaire général à l'intérim. Yeba tcheki wana pour que amema parti na congrès to voter secrétaire au Kamba parti lumumbiste. Mais awa ye mayobo ye moko sineki awa na bureau politique. Sinetira mayobo. Na moni toke no malembe na moni oza moto trop. Par rapport à la lettre au Tangi, la lettre à Libosoa au Tangi, oui. Cela signifie que tous ont un mot sima, historique il y a Palou. Palou, si nous sommes bien qui dirigeait et pas il y a moi Namboka Antoine Gizenga paix à son âme. Sima ya Antoine Gizenga sima eliwana ye nini elega qui na Palou. Et pendant que Gizenga zalaki, mais quand on kotali sabiso muke parti ezalaki organisé nengenini. Okay. Merci beaucoup, monsieur le journaliste. Tant que Gizenga Yemoko Azalaki, secrétaire général, Azalaki na bureau politique, Olandake na Sima, pour nous couper ça comme le gouvernement est parti. Mayobo Azalaki, deuxième secrétaire permanent, na Katia parti. Okay. Tangu le patriarche Antoine Gizenga perd son âme, Ayeko Tikabiso, bureau politique est vendu. Et le billet était, trouvé qu'au temps de la boîte, tout comme secrétaire général à l'intérim, oyo comme parti na congrès. Voilà, et ça là bayeko soit camarade Lugi Gizenga. OK. Moi na Antoine Gizenga. Moi na Antoine Gizenga. Okay. Ya saki secrétaire à l'intérim. Yepe amemi parti angaki amemi biso na congrès. Mais tu biso moko tebi ki eliwa et yaki suko zoye et patika ki biso. Tangu ye akei bureau politique kaka comme gouvernement ya parti et vandi lisusu. Et le billet était tika to ko police mutu moko oyo na biso na congrès nde bavandaki na kati ya bureau politique mukanda oyo bakomi bureau politique na ye moko mayobo aza na kati bavandi po ete bapona secrétaire à l'intérim baye kopona camarade Sylvain Ngabou. Voilà ntango baponi Sylvain Ngabou babisi yo okomi na biso na congrès mais muntu oyo akozala na mutu comme secrétaire général à l'intérim moya postulé ezali te donc yo Moussalo Kaka, même si on a voté secrétaire au Kamba, parti du Mumbiste. Tant que vandi na kati ya salle, parce que ici, signature ya mayobo yango ezali awa. Bayimbo kabotala. Signature ya mayobo ezali awa. Assigné andimi bureau politique topo na Sylvain Ngabou. Tant que basili ici, bimina libanda makambo sili, yena kwa na ke alobi ke non, makambo sali kuna nga etali nga ite. Malgré assigné qui. Malgré assigné qui. Abimi a vu système il y a politicien congolais. Voilà. Andimi après qui a changé ma canisse. A changé ma cambounaye. Alors, tant comme déjà mon candidat cinéma qui et qui est déjà na ba justice partout na mboka na biso ba que non palu ezo qui na congrès. Sylvain Ngabou aluki misolo. Biso no ba secrétaire professeur to tinda kimbongo pour organiser congrès na biso moko. Et puis to remercier mingi moko le président Félix Antoine Tshisekedi. Après ça, biso moi solo pour que tu organises pour reconnaître Willy Makiashi. Tu es petit na congrès, tu sali yango, tu poni secrétaire général Willy Makiashi. Donc il m'a yobo kombo wana na katia Congo central de Kazangul en Yema ou na ville ya Matadi awa mayobo azalité. Soki omoni mutali ko tambola na nzela alati eloko oya palu yebaki azali dirigé par le professeur honorable Willy Makiashi.
ina azali kokamba biso comme mayobo wana bolobelaka yango te. Voilà, nakanisa baimbo kabalandi pe ba comprendre nini oyo eza koleka na kati ya palu mais totaye kolanda wa dernièrement Conseil d'État autaki ko reconnaître Mayobo étant secrétaire général ya parti. Place wana bino baibozali na sima ya professeur Willy Makiashi. Bolobi nini? Merci mingi monsieur journaliste. Ngai biso tolobaka mingi te. Biso Lumumba batangisaka biso tango zali kotambola tambana ba preuve na yo. Pièce contre pièce. Pièce contre pièce. Allez tokei. Toza na kati ya Congo central. Tomonaki makambo elekaki awa gouverneur balekaki. Tomonaki mukanda moko ya ministre intérieur eyaki na kati ya Congo central. Bakomaki ba stop. Stop wana eyaki. Alors biso bizali na mukanda yeba kokaka ministre intérieur. Oyo asineki elakisi ba stop wana. Elobi nini mukanda? Mukanda elobi mukanda yangoyo. Elobi texte et signature. Honneur vous saluer et vous instruire. Stop prendre toute disposition utile le dimanche 22 août 2021 courant et nécessaire. Stop pour sursoir à la tenue. Stop ou congrès du parti Lumumbiste unifié à l'espace Kage. Donc moi eloko moko pesa bato ba memela masanga na bango balingi bango bazu yango poti basala congrès. Donc ezaki congrès oya bino. Oya biso te, oya Mayobo. Ah OK. Oya Mayobo ministre intérieur. Apekisaki congrès oya Mayobo basala. Donc yango na kisi bine preuve oyo était ministre intérieur soki alobi likambu esili. Conseil d'État azali cour administrative. Ya ko imposer te. Ya akotala makambe biso na kati ya parti si tolongola Mayobo. Donc conseil d'État wana biso mikanda ezali awa. Après cour de cassation ezali nde benzambe. Nzambe likolo okosala recours wa papa. Yemo ko mutafundi biso na cour de cassation wana. Siko apesi biso raison que non. Joli komona que yo Mayobo si bolongwa na parti. Apesi mukanda et puis apesi mukanda et pas ya secrétaire général Willy Makiashi. Kende yonde okomema parti oyo Lumumbiste. Donc tolobaki na kati ya ville Matadi baimbo kao nyonso ya Congo central o nyonso bazolanda biso bayebaki parti Lumumbiste unifié Palu El Mayobo ça n'existe pas. Papa tozana El Mayobo oui na El Mayobo pesalité parti moko ba comité ke ba Palu ba Mayobo soki bango basali ba che ba Mayobo on etali biso te wana bango ne basali mais biso tozaka na Palu esili oyo babengi mwinda Congo toye pona ko éclairer mwinda na biso to tshanga na se ya mesate to tshaka pe likolo pour que pesa éclairage na kati ya Congo central pe na kati ya ville ya Matadi. Voilà, merci beaucoup wana tolandi yo ndengo za ko pesa lumière sur le Palu. Organisation nango na niveau ya likolo mais yebisa biso kobanda na dire secrétariat général ya parti ti awa na ville ya Matadi topé Congo central Palu ezali organisé ndenge nini. Voilà awa na kati ya province ya Congo central tozali bena yemoko coordonnateur provincial le camarade Cordon Bernard Manata Samba yende mutazali ko kamba Palu awa na kati ya province ya Congo central. Banda de Kasangulu pe tozana ba secrétaire provinciaux ya territoire ya kuna pe awa na kati ya matende ndenge na lobaki liboso na 3 communes tozana ba secrétaire provinciaux ngana za secrétaire provincial ya Matadi 1 moko pe ya Matadi 2 azali moko pe ya Matadi 3 azali donc toza bien organisé étape par étape na kati ya Matadi 1 esika oyo zo kamba organisation na bino ezali ndenge nini biso na kati ya Matadi 1 ngai moko nazali wana nazali na bureau na ngai oyo elandi ngai na sima directeur politique na ngai azali directeur ya information azali donc bureau nyonso ba poste oyo eza réservé pour na muntu ngana ko kamba yango ngai moko te topesaka toujours ba tâche na muntu amema tâche na selon eloko oye aza makasi na kosala à part bureau bosukaka na bureau ou bien ba cellule ba entité non tozali na ba cellule awa na kati ya Matadi ba cellule banda ye moko Lumumba afongolaka parti Lumumbiste ba cellule ezali okokende partout na kati ya Matadi 1 awa na bachasa na bamvwadu na bakinza kuna suka kuna tozali komata mpona nini kote ya sango oyo Lumumba atikelaka biso le patriotisme nationalisme tozali kopanda sango na kati ya province ya Matadi 1. Est-ce que toki koloba ke boza penza fier que Palu na Matadi est bien implanté? Mais je vous dis awa na kati ya ville ya Matadi ou na kati ya province ya Matadi 1 tozali bien implanté toko suka nga bongo te toko continuer toujours ko implanter na kati ya Palu tolobaka slogan moko ma famille dans Palu une maison sans mutu ya Palu ekosimba te
Donc ndaku nyonso oyo ezaka ta ville matadi mutu moko ya Palu akozanga kuna te. Vous avez déjà combien de membres? Il faut compter les militants dans le Palu c'est Palu 1. Ceux qui n'ont même pas fiche d'adhésion à papa journaliste yo moko kamwa ba fiche eza be meke penza. Donc ba combattant bazali ebele ou papa ba militant bazali ebele. Belé pendant makasi to suka wa to continuer ka ko lakisa bango idéologie oyo ya Lumumba. Particularité na Palu ezani ni po mutu penda ndima ke bon nga lelo na ke kota na nga na Palu. Voilà, particularité na biso ki nationalisme. Na bande ko lobela ngo bandakala. C'est-à-dire expliquer na nationalisme. Tama ba lobi d'abord ki nationalisme tolik mona mo ezali ko bimawana ezali nation. Mboka na biso nation donc de Goma à Boma. Okoki kondima jamais muninga na yo azalebe na pasi. Tango zali nationaliste. Zali komona makaba zali kotambola bien te kati na mboka. Okoporter idée na yo na likambo na biso to finga kate. Que non to yeto bali ko finga no tata wana sali malamu te tata non. To pesa kande conseil. To ko pousa na pembe na yo papa mokonzi ozali wana. Tala base comme le olbeke ba bana baseli na biso. Base le biboye. Que non boye. Yango ba ki nationalisme ko finga muninga na yo te. To mana ba baleka télévision awa bazali ko finga. Biso ezali ko teya particulier biso ezali nde ebe bongo ki nationalisme ki patriotisme parti elakisi ke mboka na biso ndenge to moni na este kuna ezali ko beta mama masasi ngai take patriote na ko linga te mboka kuna baninga na ngabai kufa te naza patriote na ko tambola ebe pona ko sunga baninga na ngao bazali kuna ba ko kozwa kimia to ko kota mabondeli pona mboka na biso ya Congo e ko kozwa be kimia. Yangwana monsieur journaliste. Ok, tozali kolanda yo bandeko balandi tozana émission Pesa Sango to yambeli bino mokolo malelo ndeko ndala ngimbi Mergi o azali bongo prosec ya Palu 1 awa na ville de Matadi. Azali ko expliquer biso Palu ndenge nini ezali ko implanter ba base nango na mboka na biso ya Matadi. Ndeko Mergi. Vision ya Palu pona Congo. Eza ndenge nini? Merci, monsieur le journaliste. Vision ya Palu. Vision ya Palu, premièrement, dans Koloba, il s'agit de reconnaître d'abord la valeur ancestrale Nabiso. Kibokoko. Kibokoko Nabiso. Donc, Palu, parce que les lois ont dit Kibokoko, c'est Kindoki. Non, Kibokoko, c'est Kindoki. Au moins, na kati mboka Nabiso, vous allez ko bosana, ba koko Nabiso. Ba mpolo ba kufa po na mboka oyo. Ba okito. Aho te bakaka bato moko Lumumba ka to yebi na kati mboka na biso okay na kati na mwana classe ya primaire tune gizenga zale nani gizenga aza muta Palu esili wana biso to kolinga yete mboka na biso toko kotanga histoire oyo ya biso moko to komona ka lelo soki baliki ba imprimer ba livre na biso kaka na mboka musika na banoko ba imprimer ba tindeli biso zali bongo te papa biso vision na biso ezali ke ba livre na biso ezala imprimer na mboka na biso moko développement ekobanda mbe awa na mboka na biso moko totala baninga te baninga kona basali ya bango me biso toluka be tokota na développement kati na mboka na biso moko tokobanda yango développement ngo bo banda ngo ndenge nini développement tokobanda yango par rapport à sensibilisation auto zali ko sala tokotambola na kati ya baseli tozali koteya tomatina ba province tomati pe na ba wenze biso tokoteya kaliloba oyo Lumumba tikela biso lelo toyebi ke non nzoto ya Lumumba ekoya ebe na kati ya mboka na biso ezali esengo pona biso poka na Palu te mais ezali esengo pona mboka mobimba Congo mobimba na ba diaspora bazali na mboka misusu kuna bazali na esengo makasi pamba te héros national aeli biso awa koyana ye awa ezateke no akoya kosekwa non tolobaka toujours Lumumba asekwa akosekwa ndenge nini ba idée oyo azalaki na yango nde ekosekwa kati na biso tokwa kosalela yango pour que tokende na développement. Ndeko Mergi ezana batumba pasteur mususu bakoteya bolanda mayenga nazoteya kasi bolanda o nga na osala te donc ezalo kola Palu lelo boteya développement mais ti lelo to mona Palu ata mo eteni moko ya bilanga to moni yango nulle part bo kenega na ba wenze boteyi batu to luka développement mais bino moko ata mo geste moko ya développement ezate na kati ya parti na bino. Monsieur le journaliste peut-être koloba yango awa na kati ya Congo central parce que ba o bazalaki liboso na biso basalaki mwa mbilinga pamba te bazalaki na idéologie bazaki pena formation ya makasi te yango moni ba mayobo bazali ko kene bazali ko mya bato na mopepe
soko kei na kati ya province ville de Kinshasa kuna na bakwilu kuna okokuta palu tozali na ba hectare de terre parce que Palou est originaire ya Kwilu. Moi je crois que to lobara batu musu balobara que Palou est parti ya batabandundu. Alors on a confirmé que parti ya Palou est na bandaki mais c'est juste compliqué ngaité na bandaki bien na ville province ya Kinshasa. Ndé na pesi exemple soko na bakwilu kuna okokuta ba hectare na bakishasa pe okokuta ba hectare banini ya bilanga ezali. Tozali ko sala pour que moko na biso ki de liboso bilanga na o tozali kolona wana tango bloko ko bima to ko tia ngo toujours primo ko ya C lelo biso Palu soki tozwi pouvoir bilanga ko emine so makasi e ko tali impléter na province mobimba ndenge pe na lobi ana Congo central ndenge ngai moko na siliko zo pouvoir calamité na ko zo na biso ke monsieur journaliste ngai na oto ke nebe na mboka kuna to mona bilanga ya Palu pe yo moko ko kamwa tokomona ke non Palu tozena ba mama o basalaka balingi mboka na biso eke na développement donc faut poser là nous besoin pouvoir avant bo banda ko sala ba activité à développement ou bien faut commencer maintenant. Non, on commence déjà maintenant. Ngai na zamo ngai moko awa déjà to bandaki ko solliciter ba place pour que to sala bilanga na biso na kombo ya Palu ba bilanga to ko sala ba hôpitaux to ko sala mais yo ngo yebike biloko wana lukaka be kama mosolo biso moko ba militant to kotisaka oya monique non andimi kolanda idéologie na biso aye epai na biso apesi mbongo na yepe apesi mwa contribution na ye pour que to sala biloko wana pour défendre mbongo na biso to ko boya te pamba te azali patriote to kondima yango. Voilà ndeko Mergi Ndala Ngimbi tolobela province ya Congo central ozali elenge ozali na kati ya Congo central na kati ya ville ya Matadi nini penza ezo marché te na Congo central parce que tant ozana kati ya monde politique c'est que la politique ya Congo central nini ezo marché te na Congo central na Congo central na kolobela d'abord biso bane Congo tolingi to sala divisé par rapport ya kimutema mabe oyo elingi ekote la biso soit ekote li batu misusu tangu tozali kokendaka na ba vote to voter ba député na biso ba député wana to pesi bango mpifo ya ko voter be ba gouverneur bango ba voter batu na biso muntu wana ba tshena mutu ndenge alobaki liboso na Palu to kokende pembeni na ye to kopesa ye ba idée que non voilà papa ta la place o ana biso atambola ka bien te mais biso na Congo central to ko banana ko finga omoni ya age wana ake ko yiba mbongo l'etat ake ko sala boye wana ezali be malamu te yango nde ezali ko bebisa province de Congo central to sali d'abord sur ces 2 ans to sali ko développer te oko cohésion oui to ko vanda to sololi to meli to panzani retomber nango ezani eloko moko te to kota nde na terrain mabe to dénoncer yango to ke to lobi ke no mabe ezali awa changer salaire yango boy pesa ba idée na yo pesa ba contribution na yo pour que province biso ekende malamu yango wana ndeko journaliste nini ezalaka la base tant lobi motema mabe mingi ba oloba ba Congo motema mabe mais mu Congo ya kala ya 1960 yende mutasala ke Congo ekoma na indépendance nini eza à la base ya motema mabe wa ki motema mabe ya liboso to loba tango muntu akomi wana moni akomi na mosolo yoko kanisa ke ye comme azali wana azwaka mbongo wana ayakopesa kabilo yango chaque jour non ye aza wana ba collaborateur otozali kozwa bango tango ye wana bon ça va tika na vimisa na famille na ngai na vimisa aposhi na ngai tozali kota isu te oyo muntu atangeli tango yo bache wana bo ça va nazwa muntu asala méritocratie voilà mais aujourd'hui au tché wana akomi ko sala wana akomi ko zombongo na ye moyen ata sous développement mboka ezalité ki mutema be coach na ba oyo tika ki kuna batali ke to tinda ke wana pour que yo sala boye mais yo komi kuna osele makambo susu bango koto yo nketo coach na mutema na bango bakomi ko yina yo bakomi ko fingo na ba télévision bakomi ko sala ba marche yo lobi ke no ba ne Congo bazaka ka mabe OK baza mabe te bazola kisa onde nzela oyo fo tambola mais yo lingi yango te yo lingi okene na droite faut que za ba parti de gauche donc soutenir pouvoir en place pesa ye ba idée so mona sali yango te pour sana pembe na ye yebisa ye akozonga na nzela na wana sikoyo bino Palu na niveau ya Congo central ndenge boza organisé et surtout que lelo yo tozui gouverneur Yassika
remède nini bokoki ko proposer pour que Congo central et ko avancer et ko kende liboso ndenge moko to mona ba province mususu neti ba lwala ba province o ezoko mata ba okatanga biso na kati ya Palu le gouverneur Eli d'abord ngana kotala na kombo na ya Pamba kombo na ya Pamba ezali docteur Guy Bandu Ndungidi zona kombo na ka suka Ndungidi elakisi nini gagnant nous avons ticket moko gagnant donc tant que azan la province en collaboration on a biso comme ça la carte union sacrée to peut recevoir yango te comme to na union sacrée to dévier to ke maman na na gouverneur non to landa toujours la coordination ya union sacrée to pesa ba idée pa na bango ba ko même parce que to zawana ensemble na ba parti misusu to zo ko pesa idée da biso na le gouverneur oye akosala ba priorité ezali ebele na kati ya Congo central bilanga ya province ezalité. OK. Parce que awa kudi ya kunwa kuvuata ta tete bilanga ya province ezalité. Donc pour na bino eloko boki ko proposer na gouverneur Guy Bandu a initié babilanga. Mais oui, a initié babilanga. Tozo mona kuna kanya makase se bazoko zo ba ba civique na mboka na biso na kati ya ville ya Matadi. Mais bango musika kuna et pourquoi pas soki asali bilanga awa na province na biso awa bazuka ka batu wana bauti na boma na mbanza ngungu awa na kati ya Matadi bakia kusala bilanga kuna ya province tani kuya aba ekoteka mono ekoteka makitoko banzela ezali ko kangama ba desete agricole kuna bachela balukula banini kokotona mbanza ngungu eza penza ko kangama soki ye atie mosolo en place pour que azana volonté wana parce que comme on ezali ko bachaki no azana volonté wana akolonga kaka embrasser ebelete c'est trop pese conseil on papa mokonzi ko embrasser belete ke no mbongo emuki oza nango osala oyo nasuka nango bayimboka bakoloba donc après sa priorité na nini priorité soki na lobi na bilanga wana pesa li priorité so na yena kati ya ville Matadi awa to moni bambouteillage donc to lobela na Congo central en général avant to kende na province na ville Matadi priorité d'abord na kolobela ye bilanga na province mobimba soki atie yango atie mosolo en place atindi ba combattant même soki na Palu to pesa ba militant baki kusala bilanga bako kende parce que oya biso boya kate soki ezali pona lokumu ya mboka batu na biso bako kende kusala musala wana donc priorité ezali kele akotisa batu na bilanga asomba ba hectare pour que bilanga esalama na Congo central. OK, à part maramba bilanga siko to ya na ville ya Matadi pona ville ya Matadi priorité nini oyo gouverneur akoki ko banda na yango penza pour que mandat na ye emonisa te oui abandaki quand même musala. Voilà, a des engorgés nano banzela. Tomoni okoki ko zwa transport na mvwadu poko makinkanda des heures na nzela. Alors bat ba komi ko préférer ko zwa ba moto wana pe ba accident na nzela. Pamba timbango leki embouteillage kuna tutani zali ko sala bien te. Soki moyen zali ba mosolo oya gouvernorat ya province na biso ya kokoka ezali ako kosomba be bandako oyo ezali na banzela nti o batonga na banzela parce que tomoni sepi Congo awuti kobuka bandako epesi mawa ngai tanke patriote na kolela pona bandeko na biso misu bakufi bino boza ba journaliste boye makambo na mille koleka tete ngai bato bakufi kuna alors ye papa gouverneur to kosenga na yo na tour na yo bato bakufa te luka ebe mbongo na libenga ya province oka kopesa bato batongi na banzela bako kolongwa oko kobuka pour que banzela oyo mike efongwama banzela ezali ebele awa soki akena na division kuna ya ménagement ya territoire akuta ba projet ebele na nzela ba projet ezali ebele ba papier likolo ya mesa asolola na bango atika ba chef de division wana te bazali konuna kuna na nini na dragage na administration publique voilà atika bango te bazala na ye accompagner bango bazwa ba makambo ezali kuna na papela bako akosala banzela pour que embouteillage elongwa to ko circuler calmement et puis bakuluna o bazali kosala biso pasi moyo otambola 22 23 zela sute nakala awa zeli kitoko zeli kotambola na melelo o bakuluna ba compagnie meke a renforcer sécurité tant to la sécurité c'est na mpesusu bato la police bazali na ba mituka te kotambolela ba moto ezali te yango to kosenga na papa mokonzi soki moyen ezali oko kape ko doter ba police na biso mituka na ba moto ba kotambola pour que basa la sécurité malam ba mate soki libumweli pe bien makolo pe ekotambola pe malamu likambo etali embouteillage na ville ya Matadi en tout cas ezopesa pasi po mvoadu po olongwa kaka les copains
les cam voie de personne voie de ça passer. Mais ce total malamu nini o ezo provoquer ba embouteillage wana na kati ya voie du. Des fois ezali batu bazo teka na balabala ba komisi nzela muke à part bato ba teka na balabala ba mitu ka bande ko la biso ba yaka na biloko utaka bamboka to boyi bango te ba sala musala malamu ya komemela biso ba légumes. Mais il y a pas c'est ça que tango ye a stationner mutuka na ye na balabala atiki yango wana 1 heure 2 heures 3 heures du temps et salike et rétrécir chaussée. Normalement, même nos maires de la ville, il faut aller à Yango Keno. Bah ça là le nécessaire, bah ils à la parking wana ya les copains. Oye même ça rami comme marabatu pour na kokende na bakimpe ainsi de suite. Et longwa wana to yebi ke arrêter moko ezalaka déjà. Oh bah signala pour que ba car wana elongwa et kende ko charger à partir ya mpozo. To yeba raté ezongela lisusu wana pona nini. Nini sala ke mituka wana ezonga etelemaka wana. Jour où gouverneur Ayaki, le samedi là au gouverneur Ayaki, tellement que mituka wana ezalaki te nzela ezalaki ya kofungwa mabatu balekaki na facilité. Mais lelo yo soko zongi kuna na mvoadu okekuta nzela ngo ekangami nango lisusu pour nini mituka wana ezongi. Oye o décharger biloko longola mutuka kende ko telemisa ngo place mususu yo ya ka zela mbongo no transport. Au lieu que botel bisara mitu kaka place en tout cas monsieur le maire likambo soki bolandeli yango et ko ça sou bien to sepeli déjà to moni ba agent o ne so botia na nzela pour que ba ko réguler moi circulation ba pesa maboko na ba roulage pour que mitu ka etele manano mo malamu mais ba oyo wana ya ba parking oyo ba soko embarquer ba to po ba kende ba kimpese ba mbanza ngunga ainsi de suite zongi sa bango na mpozo ba longwa place wana ndeko Merjindala qui Palou na Mpozo pour na son excellence monsieur le gouverneur tout le monde qui peut présence il y a Palou na 24 novembre et sikawa puis ndeko Gibandu azwa ki maloba pour na kolobe la population ya ville ya Matadi na boye ina donc c'est qui premier contact naé étant que gouverneur na ville ya Matadi nini oyo o retenaki na discours naé na 24 novembre. Merci beaucoup monsieur le journaliste. Faut aussi se recommander hein Guy Bandu Ndungidi un ticket gagnant donc tangu to longwe na pozo wana tomoni mokonzi aye tant que ba patriote to utiko yamba mokonzi na biso alongwe wana aye ti na 24 novembre oyo ye alobaki wana epesaki déjà esengo epesaki esengo alobi ete awa na kati ya Congo central aye kokuta to ya chômage ezali ebele. La jeunesse pourcentage vraiment ya to ya chômage ezali vraiment ya komata ye étant que moi na mboka na vice gouverneur sur tchusu ya bwala donc ba ko pesa akosala nyonso pour que ba jeune ba ko kozwa misala ngai na koloba pe boy na papa mokonzi ko pesa misala na ba jeune ezali penzali kamore ya malamu mais koyeba ke ba jeune misusu awa na Congo central bazali na misala mais kasi bazali mieux payé te to kosenga yete Abunda a fait respecter la loi OYASMIG, salaire interprofessionnel garanti. Muntu azali ko sala ngana sana batu na lupangu azora salaire ya mombe 30 000 francs. 30 000 francs congolais. Et mon papa c'est 8 000 francs la kisanga non 8 000 francs nazui pour que atambola ki bien te. Muntu azali ko tambola matadi mobimba ko mataba montagne. Tebi entreprise wana azali ko tambola ko mataba montagne. Comme azui client na nzela te na soka nango ba PC 9 000 francs 30 000 francs pour foutre ndako ndenge nini donc papa to kosenga soki offert respecter smigi wana okomona penza biso ba jeune Congo central to kobeta maboko pe ko mata suli kolo makasi yango to kosenga no papa sunga penza Congo central pamba te discours pesa ki na 24 novembre o azalaki satisfait azali bendoki alors to ko loba mabete to kobeta no maboko to chaye maboko pe pour que akoka kolonga na oye alobi ndeko Merji likambo ya emploi ba entreprise oye bani zalaka na ville ya Matadi e bani gara yango wana et vanda 10 ans 20 ans 30 ans déjà depuis botama ya sika e botama raté alors que ba jeune bana ba botama chaque jour chaque année ba université ezo bimisa batu na terrain donc taux de chômage et banaka ko continuer ko mata. Est-ce qu'il faut la kaka ba entreprise wana et engager ba jeune ou bien esengeli na yepe ko créer ba emploi d'une manière ou d'une autre? Yemoko d'abord kombo na ye liboso ba chaka docteur azali créateur d'emploi a créer ba hôpitaux na kati ya
Congo mobimba hôpital ezali oyo a engagé bato awa pe na Congo central na malembe pamba te azali pena na tango mingi te akosala awa na Congo central na mwa dire oyo ye aye kokuta akosala kokota nano bato na entreprise oyo balingaka kokota bato te oyo komana nepotisme kosokaka mwana ya ba importer voilà mais mtaye ko sala na Congo central auti na eka sai nde baze ko engager na Congo Voilà. central aussi longtemps na kati ya Congo central tozali na bagene yango na idéologie oyo tata mokonzi Gibandu Ndungidi aye nango akotia yango en place pour que bagene bakotana na entreprise wana malembe ye pe akokozwa mosolo pamba te mbongo oyo akuti na kati ya libenga wana ezali moke moya créer emploi mito ezali te malembe akozwa akorekote ba recette na kati ya Congo central pe akocréer toza sur akocréer yango pour que bagene bakozwa misala lelo tolobaki bakabilanga awa tolobeli yango soka che bilanga est ce que batumike bakokende ebele bakokende kotona manzangunga che na chela kuna che na balukula bapese ebele bato bakokota bakozwa mais loko suna kosenga na papa gouverneur tomonaka bato ebele tango azwi pouvoir tango akosilisa bakoloba papa pesa biso bilan mbongo ezalaki te na caisse toujours Kinshasa moto azwaka yango Kinshasa papa tokosenga pe na yo voyage na biso ya Congo central oyo bani awa na nkenge eza dirigé na biso te tokosenga na papa abunda pour que ezonga na autonomie ya province mais wana eza charge na yebo côté eza pe charge au ba députés nationaux na biso fo babunda nango na niveau assemblée nationale mais oui ba député bazo accompagner déjà to mona ki tango lobaki na 24 novembre wana apesa ki mbota ba député belé ba o ba bazali kolo pe o yase ba kozala ensemble babunda pour que autonomie ya péage ya Congo central ezonga na maboko na biso moko pe akozwa soki akaka créer 4 entreprises komona koma 8 kapate libenga ya province et comme na mbongo ebele na ba secteur nyonso priorité ezalaka tant lobby emploi création d'emploi parce que na moni yango pena ndem te ki attention na mingi alors que gouverneur alobela ki makambo ebele na secteur d'emploi pour créer na mwa bozwi ya muke oyo ye azanango o province ezanango okoki ko conseiller gouverneur abandela na secteur nini pour que réussite emonana on a kopesa nanu te secteur prioritaire oyo ya koki kobandela pamba te esengaka mosolo oyo akuti kuna na oyo ya kozwa nayebi te entreprise peut-être onga na kopesa ya bandela mbongo wana nanu ekoki te na consultation oyo tokovanda take biso bapatriote take palu na kati ya union sacrée tokovanda na ye tokotala au fur et à mesure nde tokoyeba basecteur oyo kozala bako priorité mais na kati ya union sacrée c'est comme si tant tolandaki pe discours na ye on dirait atenaki penza atiraki penza attention penda te na ba parti politique ya union sacrée oyo eza na Congo central ezali manque à considération non ezali manque en considération te ye moko azali tike union sacrée tango bapesaki bakandidaté bazalaki ebele miso bakatanaki à partir ya likolo kuna bakati bango bazwi bakozaka kombo na ye nde abimaki comme gagnant ya union sacrée donc aloba kombo na biso union sacrée aloba yango te biso na ye tozali kaka place moko to travailler ensemble pour le développement ya mboka na biso yango te ko tanketo na biso na mutema keno comme Gibandu Ndungidi alobeli kombo ya union sacrée te que non déjà abafoué biso te tozali bien ensemble na ye to travailler ensemble na ye composition il y a équipe naï parce que remise et reprise na mwana mboka Justin Luemba Makoso roi bande ko sala intérim et si Salami Gibandu a eu pouvoir complètement a eu pouvoir il a diriger province ya Congo central et bientôt il faut présenter biso équipe oyo et ko tambusana et province na période d'union so oye azali na bokonzi composition il y a comité wana composition et équipe gouvernementale na ye bozali ko kanisa bino palu bozali ko kanisa ete eko kakozala ndenge nini monsieur le journaliste omoni composition oya gouvernement et ça la passe ça la passe pamba te mitu ebele telemi déjà voilà sali kotala ngai ba récompenser na ona sali biso palu toza ba patriote taki ba nationaliste ceux qui akanisi biso que non palu esengeli bozala wana tokozala mais tokopesa ka proposition te que non papa tia biso esika wana lelo tomoni ebele baza déjà bazali koloba ke biso tokozwa ministère intel oyibe ko ndenge nini pamba te nanu ye moko avandi te avandi kaka soki lelo nanu avandi te ça la consultation ayeba que non nani qui doit mettre ici qui doit faire ça
mais tokomi ko se prononcer déjà que biso parti songolo tokozwa oyo eleki ebele yango eza na mosolo ebele biso de bakolo mutu bakolo mutu abazali te membre parti na biso faut tozwa deux ministères toboyi te azali mwana ndako na présidence toboyi te azali mwana ndako mais azali tike ya union sacrée esangisi baparti ebele kati na connaissance na yango donc le gouverneur akosala composition ya baministre na ye a tenir compte na oyo muntu asala tomona baministère passé muntu asala na ye aza docteur soki na mibeko nini wana mais azokokamba ministère moko boye songolo pakala tomoni kezali kotambola te bref andeki ana Congo central bakopa baministre oyo biso toyebaka bango te voilà toyebaka bango te bakotuna question moko papa journaliste une question que non ministre intérieur pour soit ya nini ya justice ou soit ya nini ya jeunesse kombo na enani toyebi te awa ndembo ebeta masu te siko toyeba ndenge nini sport ekufa na yango ye moko kuta olobi ke aza penza nani muntu masano akosala na biso footing tokozala sima kosala footing wana yango tokosenga composition wana ezala vraiment équitable a récompenser batu te ke no ngai napesaki oma 10 francs moko boye changa isika wana toboyi yango pamba te 10 francs no opesaki wana tango bakocha na place okoluka nano ezonga na poche na yo na ba intérêt nango tango nindi okosala mboka. Donc même ba député provinciaux ba votaki e apesa ba toza na posa komona député moko na kati ya ministère te papa député zala na assemblée voter biso ba loi toza na posa payage et comme ya biso moko yosko kolonga wana o matakuna apona nini voter ba loi kuna olingi so tika si plein kuna makaba si plein et pesa no kanda awa bino moko boyebi et pesa no kanda awa alors lelo yo papa wana yo député wana o mata les choses na ministère qui sala nini papa vanda kuna voter loi tikela biso ministère wana ye moko papa ndungidi ayebi batu oyo akoplacer wana ezana ba député mususu ye akeite mais atindi mutu atindi mwana na ye atindi mwasi na ye mobali na ye nepotisme tozali koboya mingi na ba mandat oyo eleki mama aza député mobali na ye ministre mwana na ye ministre vice versa soit papa député mwasi ministre tangu papa député atindi mwasi na koma ministre akosalela nani mobali na ye nanu no papa tinda ngai awa na sala kuna aussi combien chaka nana ona libenga na biso ya ndako famille pe faut vivre tango ni sko mboko ko vivre biso lumumba te ya biso bongo te voilà tango yo komi na ministère sala na mboka na secteur obacheo na économie sala na économie na agriculture sala kuna na finance sala be na finance to lingi ba carton wana mbongo te e bono kenda kana ndako na yo sala ba transit to boy yango papa député tikala kuna soki yo votaki papa ki ba na conviction na yo moko ondimi que non tango tala ki projet de société na ye na kati assemblée ondimi yango obeti maboko o voter ye tika sala musala yo za na assemblée kuna pamba te bakolandise ba motion te ndenge basala na ndeko atuma tubwana quelques mois après balandise motion yango tolobaki nketu kimutema mabele Congo central yango wana tango ya komi kuna azokopesa bino mbongo te azokosala mboka bino nketu wana ekoti bolandise ba motion soki yo omati kuna na nini na gouvernement na gouvernement soki asali malamu te moi sino tika na assemblée kuna akosala motion. Voilà ndeko Merjinda la to komina suka ya émission na biso ya mokolo malelo na moni ete makambo ko lobezali mingi mais ngonga ezali se ngonga nini batu bakoki ko retenir en bref na oetali bongo parti lumumbiste unifié o ezalaki yemoko héros national au monde mobimba yebi lelo Lumumba atiko tikela biso na le patriarche Antoine Gizenga paix à son âme et puis Lugi Gizenga et puis lelo tozalina le secrétaire général Willy Makiashi Mwanta wetu tokolobela bayimboka ke tolanda mbilinga te journaliste na kata chaîne na ya koboyaka mutu te yokoya a invité yo oye koloba soki mundu ya koloba mabe awa ya palu wana italibe ye moko boyeba ke mayobo si tolongola na parti awa na kati ya ville ya Matadi ezalina na secrétaire général Willy Makiashi mutazali kokamba awa et puis na cordon Bernard Manata Samba yende asimbi de Kasangulu en Yema donc ebola na mbilinga te ke nongana kende koto kaka fula zalenga ko moko bakomi palu o ezali drapeau ya mboka na biso mutu ke indépendance historique eza wana histoire ezali awa na kati ya pamba te temps ezali buke sona fongola expliquer bino awa
ekozala biso mpenza organiser sur cette émission mususu pour na yango et comment vous atteindre parce que visibilité penza na comme tel bureau eza wapi et tout. Voilà, biso awa na kati ya province ya Matadi 1 bureau na soki olingo zwa biso okoya na A15 soko zali na A15 wana hotel basi bache pano wana okotana sima komona ndako moko ezali wana bache peinture ya vert drapeau pe ezali wana ba drapeau biso ezali wana okuta ba protocole greffi bazali wana bakoyamba yo okosadere paisiblement mutu moko akotia mundu kiteke no kota na partie na biso biso tokabalaka mbongo te biso tokoteyaka nde sango puke lobi okamba mboka na bokebi nyonso. Peut-être numéro à téléphone pour technologie chez Sanza s'il y a moyen on peut ça numéro moko ya contact ou mutu akobengela bino rapidement. Voilà, numéro na biso ezali 089 87 99 079. Merci Bandeko Balandi à émission Pesa Sango na Desco Télévision pe bayeba susu bakolanda yango na chaîne YouTube na biso Pesa Sango ya Congo Central TV to sepeli ndenge to yebaki bino ebele na sima ya bitando ike na bino pona kolanda biso to yambaki ndeko Ndalangimbi Merci ye azali secrétaire provincial ya Palu 1 o ezali bongo commune de Matadi ndeko Debre Mazela azalaki na kati ya réalisation Hermine pe Patrick bangonde basimbaki ba caméra to sepeli et to pesa nem no rendez-vous